tika kolela lokolo yaki toke koma banyama lokolo ba fourmi bakoka koumela na bana bakolisa pe bakende kende banene yo lela na bana makama mike koma musekete na bino oto bomaka ba papa na bango na mabanga na miri ya tika la kola ye moko makola pa koma mutu munene abala be musekete pembe na démissionnaire lukanda kunene ma 200 000 abala bongo yo sozo ka schéma tala na te pratique ba soso kara bazo bota bana ba 13 14 polo c'est ko nzela nzela ba soso lo kino trabanga ta zize mi ande na bota ka bana misato moko akufia tika na de manka pays to dimine pe ko bota comment yo leki na nzala te mozo déclarer otonda muto azaka na nzala ndazaka na valeur ya koka matembela te sanga mungwa ezaka gupo apete so senga da adame mais muto otonda to bimisele so balambi na mutu nini est-ce que ça na valeur dibumeza plein amona ka baka merci moko likolo. Bonjour fidèles téléspectateurs, en tout cas je suis très ravie de vous présenter le nouveau numéro de mon parcours plateau spécial. Aujourd'hui nous avons pour vous Pasteur John. Lui il essaiera de parler un peu de son parcours mais surtout vous motiver. Il ne va pas parler de ses souffrances, de ses hauts, de ses bas, mais il parlera plus pour vous motiver à travers ses tolis, ses conseils à péter. Mais oh, je suis très sûre que vous allez comprendre. Merci en tout cas, restez branchés pour suivre ces numéros. Comme je vous ai dit tantôt, en tout cas, aujourd'hui nous sommes avec le pasteur John. Avec lui, nous parlerons de son parcours, de ses hauts, de ses bas, de ses difficultés afin de te motiver, en tout cas, afin de te pousser à aller de l'avant, à ne jamais lâcher. Pasteur John, bonjour. Bonjour. Pasteur John, comment on pense ça? Isara Pasteur John, ton nez. Comment on a ça? John, Moni, Barbarandeni, la personne c'est mon moqué. Moni. Muto ba foutela bisike belé et ba rapesa kolela malamu très bien vous comprenez le bien muto ba foutela mingi mwana ba foutela mingi na batata na bango bisike belé ai ba rapenza pesa kolela te comprendre donc kombo John nde boyeba mais nana ba kombo ebele ona kola nango mais o eba ninde batika ke ou mela très bien. Mais à peu près comme on a beau c'est pas parent. Mais n'avez pas que tant au qui par John. C'est il fait partie de Binga John. Est-ce que nous connaissons comment ça John? Deux fois yeba. N'était-ce pas comprendre on a le. Ngai. Yo le parle ma c'est donc il faut expliquer ngaka. Très bien. Nga ko kola nanga kombo ezalaki Féli. OK. Félicien. Vous comprenez? Après au Kora, on a comme on fait lion eza comme on dirait aba ya basi. Là ta combo ya John à partir ya combo à père. OK. Comme les aki Jean na John ba famille. Jean bibi na français. John na anglais. Parce qu'on a tel qui Jean na ba Jean e umela eza mabete. Est-ce que bana micro peut ça aussi comme ba Jean? So moni mwana mikolo ça comme ba Eric ah tu me non oh comme Eric de banana et on peut ba kola pete trop or mwana so bote faire comme ba polo mwana wana kuba tana match à quartier ba buke lokolo buka na te ba bodouin oyebi ba c'est quoi ba Sophie et Yenga ma poso ba kombwane sila na te ça comprendre non peut ça ba chez donc na c'est qui na moko nzamba za bien. Vraiment, Nzambe azolo kumu na malamu yo achena nzela nanga na chaque fois. Vraiment, omoni okopimela nga kotanga. Mais okobotola makambo Nzamba tshana kati na ngate ata libande zo bimisanga na bilamba salité. Na kola ta tricot elemba coupe toboka na tambola makolongulu na kendaka classe na ba sachet oya sachet kulungongo, ba sachet kulungongo. Très bien. Oya sucre. O baba te pona mbula. Totanga nango hein. Bon, toujours pousse la petite à petite na to bete la parcours na yo. Pasteur John, oi c'est bisono oza pasteur ya ministère, to pasteur ba bamba parce que ba comédie les quatre. O lobi ma bete. Yo lobi ma moniske na tunanga. Yo oye awa, o elinga take pasteur ni nini. Na to ça comprendre.
nde yango base na comprendre ngai na yete que pasteur John bayebi ko pasteur John quand tu batu baye base on appelle pasteur ya solo tout pasteur ka parce que maintenant c'est que ça va tout ming maintenant là t'as mis casquette qui pasteur auto ça peut-être ministère quoi comment nga nazo c'est que ça batu bazo batabe encore pasteur yo des fois c'est biso yo nga na lobité nga na ko comment nga kolo biloko na lambi na tche na mesa bino bolie tenga mona pesa biloko na nga gu oso mona molambi ataki biloko ne leka mungu aboyango te molambi nyosa mona biloko ne ka malamu balei nde ba kopesa suite ndenge ba yokeli kwa biloko na nga na te so comprendre yango na ba chaque fois na donc eloko na sepela rapport na bima au contraire ya makambo nyoso chebino kal nini ngalo ba wana na yana modelo bozela te nzela bokanisa ki ezalaka échangea erreur nini biso bao bato na bitango na biso bato ce qui fait biso toto za bato mais groupe bato misusu ba tia nzambe lokola modèle nzambe asalela esuka wana na nzambe ba limitaka ete nzambe ko pona mutu nyoso motema na elingi asala sengwa selo volonté na ye botika ko tia limite onga na message na nzambe na mona sala kana modèle te keba ko sakana na mutu atonga ndako na bino te atala ka libanda pa bi plan ndako malamu so bo sakani ngolo kokota iko indela bino po plan de pas na ezama na te so comprendre na comprendre donc on appelle ce conseil le loyo to le peut-être ngé bimé c'est étrange na zonga kana makambo ka kolo mokili ayaka ye moko Yesu mwana nzambe tango ateyaka baboyaka ye mais ye muta tinda bango bate avant siko bato baboyaka Yesu soko landi bien ezali bato libanda te bapagano nyonso bazaki ya ye po ni camarade bandumba alingaka bato basula alingaka vieux bato babeba est-ce que pendant ça passer solo ben monter ya solo yende ni kabisa ça met on a tout ça comprendre très bien ministère na ye na bango zaki différent or lelo yo nanga to moni bible pete po to retard to motanga bible na siloga Jésus avait dit yo zana tango eso ngako mamemba mana mbatana elongi yo so bakengani na limisa ka masumu tango kala babeta eta baze ko bondele moko tini kaka kende na yo lelo na ba méchant ba dia mankamelo yengeza na keso oya ki onga kolo mokilo ko za mamola misu tar ba kolongo misu na bambato ndire kuluna bata soke ko bota. Merci beaucoup pasteur John en tout cas toujours poursuivre to côté ce qu'on a belle mission c'est comme on a mon parcours tu as parcours à partir de John pasteur John outi wapi pour comment comme il est le vieux vous allez l'enca pete bomba moko yebani to ponyo kwa mapenza pour motiver bato bo ta la biso ba linga ko makasi ba ba ka yondo abo wana histoire na yo bo ba yebite merci tuninga mabete mais na ko belo ka seve ke et bongo lisolo nga nazo beta bato ba yebi soki na suke betinga shit ikotika la ko seka ma to ko za sune seng or na linga mingi lisolo muto asa kufi bazo beta ngo za na kata cercle pour kozonga tala mukalo ba ko to za kiboye boyete no bika na ndenga ke parcours nanga ezane loko moko soko moni biloko nyose beli na moto ezaka na sacrifice moko ya ko kolamba pe comme na niveau wana na to ça comprendre parcours nanga eza parcours moko neti batu nyonso na lekane ti ba frère nyonso n'explique ngo chaque fois ko basa ko sambela nanga na landaka ba fille moko boye bazaka na quartier banda ko leka ba ki une église bando même mwana ba pousser nga comment ba fille yango baza moi bien balika na quartier batala ba ngote mais onde ba dondo ka ne songa ko landa ba ona cha litoyi ba ko ba no songi to za na bien landaka biso pesa to kenda ko sa ko sambela na ko landa na pe na kenda ti pelo na kangama to ko ma famille na so pesa ko tumbote na ba ndeko na nyoso tu wana ba ya o ba yebi ba Guylaine ba Sœur Gracia ba Sœur Kalou ba papa Edouard vous comprenez Edouard moi il y a Nimi ba ça ba partenaire il y a Kameza ex Parc Afrique ba coup de chapeau non ça ba parcours vraiment ba yambanga ko na biso que Dieu m'entend parler il faut témoigner ba zala ba kufa italinga te mais na ko biso ka ke na mona nzamba ebi nenga lexaka ba tu pose na stala et pas na biso moko ba botanga ba kolisanga mais na zo esengo makasi te lokola pa ba ndeko wana oyo bachanga na programme famille na bango toyebani tata ke kaka frère oyo na komani na numéro makaro asa no ndire mutu azaka na ONG kuna na te ça comprendre très bien vraiment Dieu merveilleux talaka bato bazwi ya mbo malambu na modèle aboyi okokoma si mobali na bango ndenge nini donc projet so amai na yebisi yo tango ekokoma ke ake ekoma ki chalere na bato balakisanga bakolo ndako basepe nanga azaka na voiture kobima na ye kokende kotala babiloko na bango tellement na komela kwa mwana ndako affectionné les kaki nande tondo prier na tel kanga bitem ngamba lito yawa esili to komi famille oya asilika o pasala ba sabe mais le lot tozo continuer na bonne continue tozo comprendre ndo moni base wana à partir de wana ndenge
makambe ko changer na ko kesko na cité Bethel. Cité Bethel ya première rue. Mutaza côté ya pasteur Mbiye Moulaya. Oya papa Emmanuel. Emmanuel, oui. Bon. Tala depuis na ndo prière parce que c'est un pasteur musité qui va uti ba voyage aux États-Unis. Vous êtes toki ba frère na tona tala na umela. Pone bisayo. Nzela nzambe ba wela ngote. Camion ya kizaka kokota na banda bato vitesse cité ko c'est accident. Zana mopanzi no betaka 4x4 okenda ka leso tchoko okokoma. Bato bazaka pressé na vite la bango bien ezaka danger. Ko brûler betapité. Na on peut se conseiller. Si on se brûler betap, herbe betre maboko gagner na mutemo se bakena yibe ke tape mususu. Exact. Eko melongai. Keba kosa na makamususu. Même kotanga. Okowela ba diplôme osombi ba pese ba directeur ba la cho ba toji tout. Tamba ko na bureau. Omona minga makambo tangileke ko ya kokokate. Exact. Ya omoninga na sepera na muto aza zoba ba kote na musala ayekoli une expérience à musala le kaka muto otoki ba université. Na boulot. So zo comprendre. Très bien. L'expérience à musala et comme ça na muto na niveau ko le muto atangi. Na bité ko tangate. Parcours na zo pesa. OK, na église à cité Bethel. Bethel. Papa ti. Na ko koma na suka armée de l'Éternel. Tant comme une armée de l'Éternel, et ça que certains jours ils ont fait timora bon année boy. Tu as fait timora je crois, na je pas soutenir na église ya ya mete. Au moins armée de l'Éternel ça na sendu. Église mo pesa na ka med mission évangélique les dama ya pasteur Djembo et Kufa. Et ça na village. Tu kendaka wana to mono ko église ça la tene ti plein tant to songa bena ko tabena ko na armée de l'Éternel. Na yeba ta na côté premier fanatal mais ndena mona ki ambiance na nini e batrakinga. Na ko songa be shimusu no mono ko ne ah on dirait moi bah yo bika so na bien go vision pour ba vision pe comme belé muto ko ma mina tanga na vision boko seli nzambe trop ba vision zo simbate et le koni nzamba le be simba kati bokendo ko tala ya na nzala musu se ko loto ba ndoto on dirait makonga ba kancho bitumba yo kanga na sofre au moins lelo nzamba ko sakate biso bandimi na ba passer belé likola lo kosa ko zo mbongo to bambi ba prophétie na makambo to cheli ba tu poto bende ba mbongo njoko to tiki bango na biyoma. Ngana baka mundimi kabela ngambo na kosa teke nzamba la kisingo moni yo poto na yo pembeni mwe libala na yango yo pendo ko nginda te biloko na so tiki o sabat mondimi ko peso confiance pour ça motei or yo lo bien on a ba sentiment mais nzamba tindi yo te combien de batu ba nzambe kaka na confina bandimi batu bele ba komi na confina nzambe à partir ya batei na ba no makama mike ozo remarquer te na ba barbale belki se so comme belé mais le coûter sur makasi mais prière chaque jour kobonga pe yakate e sikani na teso ata mwana kisimbi mutune vimbaka. Merci pasteur John. Si quand on mon vision ba convaincre que OK na armée de l'Éternel tendeni na yebisi yo hasard na mukile zate wan tala yokanga par hasard na mukile zate tout est calculé mukile vimba lokola balo babetaka na stade ce qui nous peut peser ko zanga faut ba bakisa mpeto bale bimaliba libanda. Ce qui est coquille, c'est na terrain. Et puis, ballon, bozo bête, ce qui dit tout est bakisami. Et l'on voit comme le rugby. Pour bala rugby de Tengamo Kangatolo, Ndenge, Nini. Mukile bima bale. Na ce que kanga bien. Tika ko pesa ka yomoko faute c'est l'autre difficulté à vie. Makamusu sa to ebisi batu ba yo kande monter manezo kate. Vi makamusu batu ba zo raison ba pesi yo faute ba tiki on a retard comme si ba choli yo. Or na plan Nzambe yaki bongo po bima na chèque comme ça tant ko bima na boye po ba kamate et simbiao. Comment yo leki na nzala te mozo déclarer otonda muto azaka na nzala ndazaka na valeur ya roka matembela te sanga mungwa ezaka gupo apete so senga da adame mais muto otonda to bimisele so balambi na mutu nini est-ce que na valeur dibumeza plein amona baka merci moko liko likolo yango nazo peso conseil na mukili faut le kana ba biscade ya vie il faut comme na place moko basale lo réunion sa oyeba siko ba biscade ni oyo le kala ngo yango motivo lo bebele boy pasteur toya na mukilo kwa ba joueur to lata Varese moko to kanga photo en match mais na terrain mutu na poste na ye terrain za moko to lata kabotini moko mais makamu nefa mona ke za défenseur té o pe défenseur mona ke za nefu té mais ba le sale kende bango surtout jeu za ndenge moko comment passe na ngana ko personne transmettre ngo poko ka tanto e pesa melauté non non mona te ke likamu sali 2 mois et ça kilo makasi ko le kanga 4 mais demi pété on a pesa ba mbisa yo pesa bango te moye bisa ba baye ba yo pour le cas moment passe mais o lembate o surmonter des preuves nyonso na vie ce qui yo moko lembi c'est que
etangami la bongo. Yo pesa pour les battre pasteur John. Et puis quel le comment motivateur à battre belé. Battre la rose va motiver. Mais derrière yo histoire ezali. Et là on dit que ça que yo ko motiver battre les lo. Histoire ezapo moderne azotela. Et amotele ebima sika e banate. Ezalate ebima eteleme simba. Soko landi tolia pete eza challenge moko. Na tellement le lokutu be église belle ba komi côté na modèle nanga mais des bande bani aventurier comédien escroc mais car ba mo ba fandi batali maté solo ya yango ngana teka batu masola ndoto to la lokoti mbongo na sapongi o panzaka mbetu okwa na dega tika na expliquer ndenge pombe ezake nzambe aza kolo magie ya ba magie mais nzambe alingaka muto azwa lokola ye moko forcer kinzo kande appuyer na sima parce que mabena biso to comme si kaka soki ozanga déjà ba disqualifier o pa neto mona ici et sili ki pozanga katiti mukomoto la muka boto ki passer mo bo bima na e nzoka de bano fano banza zo ko bima wana ezanini yo kanga bien soko moni mutu même na 0 heure baninga ba koti ya chenzungu na mota zolamba ce qui fait abunda ki mbonge bimina ba 22 heures akiko luka wenza ba 23 heures ndena malala nzala che moto tanga zolamba misu na lopangu miyibi bakota te pobie banzungu na e. On appelle ce schéma. Au moins, parcours il faut aller mon objectif. Lingana nous yomoko yope lingelo kozo sala taba tu ba choli ba seki ba motivé. Yomoko kolo likambuso lingi likambuta taba puyoti na seko simbate. Na mona batu bateka na wenzi ba pesa $4,000 kweya. Na mona muta pesa abeta musala pesa $20. Abandi commerce ba chole mais lelo koma mutu munene ba boutique fungwama. Vie eza objectif. Conseil na pesio. Mobalo lingi tata tel msi ba jipi libanda. Famille na bino ba ko sepela ke ba bongi po busi mobala malunga yo ko zala mala laisse pona bolingo na motema ezala ki te olati sapata kitoko to bangi me numéro na hotel ko souffrir na makolo neto so comprendre très bien yango na pesa périmètre ke to za na lero fo ba ke ko bonga na vie batika ko te ya biso ya ndoto ya baba nzambe apesa nga courage santa batelinga bambiskade ba ko liana ko lala na lala ka mabena ko lia soko talinga manka metina na mkana tonga lokwa batinyo so ba bonga seke na za parmi ba favori ya vie siko oye tikali ngane na créer po nzamba pesi nga santé courage ngane na créer lenga ngai moko na lukela nga pona bomba ngai umisa nga eloko ne bele ba éviter yo kanga très bien comment nyama lokola fourmi atanga te mais ça comme na bana comme engagement ko bima bakeno tambola ba ko lipa po nzinzi mais nga mukutu pesa nga courage mai ozo sango ndeni comment nyama lokola muiseke ta umela nga na kufa fa ko tamba na mikanda passe ndire mutaleta nga sebo singa te na ko dae ba tanzala ba kota ba famille rankini likola ko senga ba potani sabatu suba kutana matanga ya filme pona ya mako kwa lingaka te bana problème na ye amati sito atike na ba pese ebele kuna tike yo eyoma na salango ndako tu champion ko panza bato tika ba je pa ikola fufu sakana na ina kuti fufu na moto na pesa bino mbote bondi manga na mutu na obuleke ndeba ninga na mutu seka balingi na lia te na créer ninyo ko pesa bombi ba kota nga favori fona kota famille rando bando sa onde na yebiso na za mama na rando ta ko ko na nga ezane challenge nga moko kolonga na zaka mutu maboko tata mwasi o mama leki lokolo bana quartier talaka côté na kolela na yeba te poto futela mingi côté to kolela na bosana ni parce comme tu sais que bo futa pas bo futeli aboko bo futa ndaku te le boko na bolongwe boke kuna bokoki te bolongwe ya papa no sa msalati na yebisi yo kende moninga si 24 communes na futa na 23 communes na ko ba tous les babala mutu ngaso batenga beaucoup mais ça qui ça na ko gérer bien pour na yebi tous les babala ba chobo na yebi kenzela piaka et les caraboy d'abord muto azaka piaka akenda nzambe j'ai la prince wana camarade ate a vélo yo kotama na prince ndro komisa musa pamba tomona kiyo epe kisengi na lingaka prince mingi soba muta piaka kotaka banzela chobo sa moni bato bela deuxième kolondira zo somba lipa nzo ande trajet za mulai yo bi chemate na pesa ba conseil ya vie bomba dignité zala piaka batela lokumu na yo kolingaka nzala no lekana e banaka partout te oyebi lobi o ezam o mona kutinga ezambiscade ambiscade des échecs te ceux qui pile le baby montre koufité pile nde si monte te et telemi sans changer pile ezongi yo za pile ko kufa to montre nde baby yo faut ba place ça netinga na zalaka nde pile ko kufa montre zaki mobimba tant ba changer pile na démarrer te nga yeyo na ngo changer pile kolo mukiliko tala oko tanga to sambelité so za persévérer na vie au mona tout ko bima to ke confiance au moni ba maya ba pompier to boka ba pompier yo e beba landanga bien ba pompe ya kobeba o ba kango be élastique na ba singa excès de mbamba ya soki bozo kango be élastique ya na litanga moko azaka jaloux alinga suko tika na pompe te ata bo kangi biso menga fona ki na kita
excès de kokita kita tanga betaka na beto balabaka nini litango ti ezokita osala mosala pu ya punda or nakokitaka chaque jour do omona place na beto to etoboki koma litanga pete toboli beto lokola azalaki mbamba fo nzela efungwa bato ebele babiloko te soki oza persévérant na vie tokomona clarté je te dis okoki kosambela te soki oza mbamba na vie tosilwa koluka okomona lipe kolando oyo naloba soki oyokinga bien bato mingi kozanga na vie eza libabe te botai bato mabe soki aza pauvre abengama na nzambe te faux enseignement nana te bino makambo nzambe akotyanga na karo bato babonga te ne pas dit que nakozanga esengo ya vi ndenge akokiselanga na miso na bino nde nazwi makoki emonanaka te mpo omonake moto mbongo yeyo mais na kusu talanga na bana bolingo eza kitoko koleka bapatron mais na budget moke mais kote bolingo champion nete so comprendre comment mobola nuni na mwasi moto asa 50 ans mais na piaka quartier me bayeke moto ndenge azalaka na mama na yomise soki adefio fo kweya mais nzambe apesinga titulaire na kuna mais tala patron mbongo ebele bana kaka soki moko mibale so misado rankine comment papa akufi atiki bandako isengi bana mibale mais tilo deso de kota bana misu bakufa mais biso batiki biso kaka yo mafufu tata tika bomengo tatika kaka fufu bana bokola na fufu oyo mais tala bana affection comment moi natanga te soki azokata makambo ndele sisa université sagesse akokola pembeni na tate pese mayele eleki université. Vraiment, Pasteur John, en tout cas, et l'université, si on a l'andi pensa bien, motivation, ça la yo, les locomotives, la façon de wana, et ça yo mo banzelo les cas. On le vit bien. Et ça ba souffrance ya yo mo. Ko foot de la faire 3 communes, ya ba GT. Yo ye pensa très. Na ebiso côté na foot te ka commune na maduku pele ka musika. Balance na kota ka mbote ba pesa ngako yebana te. Foot na pona bisa foot na pona bisa kenana ba nyongo. Atika na nyonga mapa mafifi ye kuna mafilo. Ngande na likaka ya na ko ya. Yo ngabongo. Soki na koya pona ye bakanga misepe na moninga na koya pona ye onanga lumba selo nyonga kala wana mafilo obakisa loboko umela nyonga biloko ekisaka mutu kasho te penza mbokotala ko bomba ki ye na te ça comprendre ya moninga na ngako sona tena bato adeka mapa mbala koko komeka te po eza mutambu soko defi soko so ina mutateka soko za pia ko defa wapi ya moninga ndebaka ngamu te kanga na ko defa te so mutadefa te landele bien faux mutu. Comment pays le roi Congo qui nous défend Libande tonda budget ngandi vidine défend na quartier mo ngoma be. Qu'est-ce que ça ngane mtesala ke yo oui, on a denga défend partout. Mais batu musu bazanga na bango te bana bango bien. Bon, o baza bien wana bango mama Congo na miso Congo. Moni technique to ça. O eza challenge quoi ta base retourner. Tant on so tambo na vite que ba tambola na vision que ngambo na bombanga. On a biso. Tala konuna eza ba million te nde ba patron ba kufate. Konuna eza volonté nzambe. Ko lukande for nanga. Ko bata me for nanga na yo anga bien oyebi lelo periodo tokoti batuka kikumini kende ko sambela nzamba ko sani akosala comment mutu na église ake ko sa tala biso nyonso na église ke na suko sambela te ko lela to prier yo ebe me ku fiat musa so beta mir musu penega seigneur koki na prier mingi koki ka boy o prière de gars to sambela ngana ko kokate yo ka ba prier ngana kanga prier nga tiens o prier ninyo na bosse ni sujet toni il faut ba bi sujet ko lela ngapa na bandi yo tala na biso yo ka mutu senya ngana prier mingi ko ki ve mangana moniture ko ki soko bomanga yo moko ngana bitala ba dega mama kende prier ngona ba sujet ça ba sujet mususu mama nanga na biso mukile koli yo po sambela bona kalate mama ngana sambela ko luka ko bonga te ngana sambela na kota lola ko bonga na bikeza courage nanga nga to moninga 10 ans na manka il faut réserve ata sali banda premier mi-temps na 85 minutes abmaloko ayebani te makoko tape na terrain dépasse ka coup de tête kombone komami makasi ko lika pomela ki na terrain na kosi yeba chez ma vie quand tu peux beta match faut ça titulaire combien de titulaires ba banda match bandeti suka ba yeba na te mutakota na suka chabi kombe kenda sang otanga te na vie mais comme si tu na vie vie est objectif pointé ko sabilela la te conseil kanga matoy so ndio réussir kanga matoy o sala mala muto mabe o finga makaka kolo mukidi ba chola ibongo yo nanga olingina na betelo maboko pa bongselo finga o seka o chola m'en fou na zaloko matoy ya baba ata bombe betisi mo Kongo jamais na tourna na tala na yo kité so na yo kiseke matoy fou efungwami tina kenda ko bonga na viana donc kendo ko lukeza lokola ba benga na zala bagarre muta saka posa bima champion jamais tala ba pakia baninga su sa bima ka champion faut que ne be na vie difficulté à vie faut kutana ngo nzamba te rabiso pe na ba souffrance constater que biomato comme rabiso passe quand ba te rabiso et ça blocage kanga ki yo mingi blocage ani
nzambe akolekisanga na timing ya pasi po yebaki soki nazwi na te ape baninga bakoya nsima nde fo yeba estce koyiba onga na yeba mpa na biso eza lisumu eza technique ya kokola mpo bana so basalinga na timilaki bana nga mpe nasala papa na biso yo yiba madesu na moto opesi confiance na biloko aliyo to kotonda te moyini ya ndako mpe so bakangi babeti yo fimbu yo osala yango yo yiba soso otya na brique ok bayibe mpe na batandako molo bapesi atekela kwa moto ameli ngombo ndako bafoa nini soko otangi bakobeti yo fimbu yo yiba soso nga nasala yango nabomba na brique nasiko ndeko na bayiba sono motala makanga bino bafoa yo kabako eza nini yo kanga lungwa olo papa yinda baza fimbu na ndako tala oyo eza babasi retuna deka tala mboko fo yeba conseil nazopesa yo komema vi na biyoma minene tokomisa nzambe lokola yo nde oleke na mayele opesa correction tika nzambe amema place alingi ebala makasi ati oyebi nange koforce te kokufa kelekene moto esimba komanga na kopesa yoma na ofoti yanga na bomba na sanduku mona benzaka baninga est ce que difficulté omoni moto oyebi place awutaki bademarshe abandaki nango ya pasi yo ozalaki tala komona moto na foti eza be mpo tyola banda na pasi awutaki na bademarshe mpe kokisa ya koma yo masali yo moninga jamais oyo to atalaka kojuge te to vivre na système ya plus ezalaka na cimetière plus eza na hôpital plus eza na pharmacie plus eza na église plus eza na corbière plus eza na ambulance yo eza plus ya wapi mpona plus nao. Merci beaucoup en tout cas pour plus nayo lelo mo parcours to beta parcours am tuta abi le banete ba souffrance o ya mo na vie otangelo te mais on le ba pas motiver ba ki kolela lela et on est forte pasteur John lelo yo mo suko komi da par on a banati mokili mobimba mabana yo pona yo moko nyoka makasi suko po bana ba nyoka mate o préparer venir na bango ndenge nini ko bomba mutu ezaka tala obi mutu ko kola mutu ezaka kolia soko zolia atolali ne toko nde babaka walalaka mabe te okola ne sika salite ndoto na yo so ezaka malunga olambuka na tongo lokola éponge mibalo na basi babala na balala ne toko po pasi eleka babota bana kotenga te mibimba mabalo ezanga alliance bota bana bamanka baba illégitime alors faut ba vie eloko so boma biso illégitime te nzamba pona pe na bible bato babalana na ndenga nyongo saba kokisa mbonga libala apona pe mwana na salela tala komema vi na misu te okotolanga na bilamba kupa salite lipape kata me ba projet nanga eza sike kutingana na difficulté nzote bimisenga lokwa na zanga na zangi na bilamba me na kati na za propre mokelo ko simba bokopianga raison botika kochola bandeko na bino po batanga kite bazaka bazoba na ngaba na ya basanga na bana ngate bakobebisela nga bana po bano bakine classe mikolango yo bi batonga na tanga na bango batombola misa pe na classe na luka bango na misala te directeur na mona moko sakana bakenda wapi bokoyeba ba fo ine bakoma mikolo yo poko bi directeur te na yebisi yo ke parcours ya vie eza challenge ko bongetala ka mutu nyonso na parcours na ye ngana ko tanga te me côté commerce prêtre ngana ko sana ngaso bazoba me côté ko mema porteur et comme singa pe mutu est-ce que pour na quartier faut zaka directeur ben aussi c'est université exemple banda ku nyonso termine balabala bango to baza batanga ba ile ba fo ba baza o ba nyoko na commerce baza vie eza technique de guerre pia ka mutu confiance pimelanga mbongo me bombisanga maloba malamu na okoto na programme vinanga akabela ngati makamba loba nanga pusanga na kini mena ko ya opesi ngama $5 baluki tcheke kochola foje kochola ka muta mukilité nzamba ko beto fimbo conseil na pesi yo po biso to salami na ye biyo mana nzamba moni koma bomie to so pese faute atikali pani fala kufa yo ndeko kufa na ba no makama mike ona je biso so ko comprendre nga oyeba ko tambola na vie eloko bomi biso lo yengi misu to pesi importance na mbongo to choli bato nzamba pesa pema au moins on a toqué un accident moni jeep kufi mutasala accident kufi oroke le bembe ma ozoke la jeep ma et ya bepsi jeep à $100,000 mutasaki mabe hein bozoke lande camion ma bobo to boli na ba no clé bobo to ba to sila ke ba na famille même ya yo kolanda katende ba mona ko na $100 ba kosa ko yambo ma copine ya nanga wana lichopo ba moni mbo mutu ba kotala zala piak o mona même leki na o propre akoboye tinda na yo grave surtout ce que le senga 5 ça piak yo le bina tom seka elanga kopo na mai aka me ta oyo na ba no ba vérité yo moni ko saka na sika sans frésate to le kana ba difficulté musu nzambe fa et puis oya betaka cop azoka mbongo akweya ya lisuma te ngana beti cop na $5,000 $10,000 na ke ça ba projet na kuta na moi c'est quoi bino to ki ambiance 2 mois na kweya za lisumu te na découvrir vie na bike mbala simation na simbo na osonga nzelo te où est le mal est-ce que na kwa ina nani mbongo ngo ya nani mbongo na nga moko projet na nga oyininga siko nani na nini na leka bomoni ya bongate na bongela te na yo na zo kama yo comment on se pena pas ya moninga bonga ko comme il se chiche na ba mama mike e bele ba yana mukidi ba koma ba arbitre ça ba pesa bango siffler ba siffler
makambo na ene simba te achango na mita akota na makambo bato ole kana tongo acholi ole kana poko acholi mono na sachet asengi na oye bisa yo combien de ba fille na quartier bazangi mabala likwa mibala ba venturier basala kate ba fan ba kiti ba pantalon so batali bale ba joueur batali musique ba musicien ba beta ka pe ba orchestre te ka ko tshaba si bazem na komba album kuto benga na muto na kende concert na boyaki kelo tala bango bazaka so bazo sumba na bandi ba concert iyelele kokema ba musicien wese bango na bana ba vérité tala nzembo ezo régner yazo pesa ngo foti na quartier pesa ne faki pa mate fakaki akita tala na bana makama mijo tala so kinga weza challenge na yebisa yo pesa ne mbaki mabe faki akita saki monter trop webi tala na mona musicien moko boy azaso na 24 ans banda ko yemba na ba ikalati lelo ata na teste orchestre qui ntone beta na ba matanga ba bikoko ba zwaka ete mais atika pe minisikite kaka tosaki album bosaki yango wapi kaka na mbanza mateke tosaki album bobeta api na kwa mutu yoko ba conseil na ye tobeta na kwa mutu olobi bien mais akanga nde munoko atika kocritiquer bao bazoyebana soko ozosala eloko wana kokritikaka eloko wana te oyo baninga bazosala soko ozomona résultat neti nga nalobakani batei nyonso baza bien naponaka motei ya munene na ya moke te kote bazaki révélation nayebi te botika nde kobetisa bandimi mabaku quelque soit erreur aza nango mondimi azala piakere azala mbongo te tika ye te aye kaka ebongola motema kota lola koma nga na ye kosambela omoni nga pia kozotuna yango bota combien o 9 yo boti ebele boye piakero nga na kochiffre mbata yo nga mobola nzambe acharge nga bana ozopekisa nga na nga na nzambe nana kopia moninga fournisi ngata mwana ngaza zoba so na fute minerval tangisa abima le choc makambo ene pananga comment ko temse na misa batu ba wolola e na likamuni nga na fute minerval complet na ça comprendre très bien batu mingi ba kimi église à partir la route comment l'église batu pesa mabonza misi bakonga ko pesa mabonza soni ende boya bo so pesa ba 500 pona neza ko chola nzambe mutu na kutonto église makolo abombi kaka 500 pa pesa franc poso ngana kimi me bo so pesa valeur na bata ba dollar batu tala na ko sote to baby si église ndimanga au moins na baba mo église ata 20 kendo tala batei to miso so ba ventiri comment epesi ba invitation na lingala o comme ari ba église bandi ko te bon interprète Jésus a dit ati fa maman nta so tala so ni maso na tongo ba yete o en foute mais ça na quartier ba boy ba tu ba ça ba yaki même kambolo ba ke banité kaka kwa ko on eza langue ya ofacité message de kat ba te ni neno ba te kana lingala na munoka mboka ba kenda sa monde entier ko za na complexité sale loko ba tindi o sala omoni so zo teka masanga jamoko bimisa ba kaze libanda ba mona nombre nango ba tshaka ka mulangi na ko ba mona ke chantier yango nombre ndo ko pesa mbongo nde ba charger yo ye ba vie so zo compagnie nga technologie batala moni longola complexe de féronité landanga bien omoni na vie to kende makambo ndenge so kende ngaso na zana mbongo muke na kotinda mwasi wenza ya lokumu ta et puis na remarquer biso basi ya babola so omoni mwasi ake wenza so makolo poto c'est que ndo luka biloko mo cher po biloko mo cher nyoso na bondeza ka côté maye salaka so omoni mwasi ake wenza umela so makolo poto biso bawo na na pesa mwasi 2000 francs na zo tinda ko bombe na beta ko mitindo Hitler na lingi ça elanga mbanga na 2000 francs na 2000 francs masa okende wenzo kwa yenga yo ba mama nyos okwese lo kwawa alko musina mweshere ye pezo ba sokende wenza 11h misune sandu malili mai kitatalo vraiment si fokenda wenza 17h30 et puis pona wenzo kure katani zaka na itako bipaka bandeko no ba zaka na ba commune wana et pas bino kureza so biga ezate seke wenza na bango mweshere soke tule oyela yo vraiment no pesa ba programme olamba yo basi mingo zo tshanda kumankali ko tshamba likaka omona mbongo na zaka ba 8000 fa bibamba kutu na boya kanda ko somba code pe ko tsa sous 200 manka na ke no bamba mbongo na kola nzete mo somba nga il faut somba nga mesha kabelo yo ta monta mbongo yo na kufa pona yo merci beaucoup no charge de fufu pamba yo moni nga ndako nanga okokuta ba kiti ezate mais côté fufu okoleka damu na eva na ko fournir open up ko sentike ndako ondola ndena sima lo kwa zemi po badi kotala parce que France c'est les mingi afo likaka fu makasi na yebisi mboko soko charger fufu to kokufa va tonda nanu bongo ba nyoso sima po so za ko tonda po otambola solanien solapine solanine ko sote ba okobe na so ma vérité tona période moko fo moral soko liete nyoso koma mabe tambola na mutu azana nzala yo sana mbongo lakisi eloka ah o eza fo ah
mutu wazaka na nzala zaka mwana nsoka ate ate mais tondi sa enam yebise to soboka te to tambola nan po dato schéma ya vie mutu mokata ndimaka dato l'accès biki au fo biki di biki bandele ki ayalunga na o velo mobola ata zo tamanzela mukebe ti pimpi na sima atutanga ko mona ako o soko tuti akufi atutanga ko mona yo nano zana sanfa ko futa ta ticket to soba ko mona biso ba bola to zana ko makasi to banga suli wate et comme là ote. Merci beaucoup, Pasteur John. Merci en tout cas, mon parcours est là. Un peu ça n'est conseil, bête vinete. Conseil no sur moi là. Vigno sur moi là, donc conseil pour la vie à moi là. Tiko le la. Toi le lina yo nanani. Très bien. Belinga. Passe le Belinga 5 sur 5. Tika kole là. Loko yaki toke. Comment banyama loko ba fourmi ba koka ko umela na bana ba kolisa pe ba kende banen yo lela na bana makama mike comment mu secrétaire na bino to bomaka ba papa na bana mabanga na miri ya tika la kola ye moko makola pa comment mutu munene abala be mu secrétaire pembe na démissionnaire lukanda kunena ma 200 000 abala bongo yo sozo ka schéma tala na te pratique ba soso kara ba zo bota bana ba 13 14 polo se zo ko nzela ba soso lo kino trabanga ta zo izeme ndenge na bota ka bana misado moko akufia tika na de manka pays to diminuer pe ko bota na pe ce schéma vie eza technique au moninga na ba chaque fois soko za na mbongo tshaba na ta 13 20 na sepelaka ndeko on a biso vérité ko bomba bana eza ko tshaba budget na banki te technique ya ko vivre soko bi challenge ko kolisa bana na biso frère netinga na mona musisa to kolisi ba to mbala zo sala zo toucher ba mbonga bikin quartier na linga ko longwa te po bana ba koli menga mobali na longwa yo te kakate to kotika kana ndako asima mais tozo souffrir mbongo to kenda kana ndako bana bala na kolongo toke dumi ndako 4 chambres salon 8000 francs tata lupanga yaka mukola lingi po trajet za mulaino ndako na moko mayaka na soka lingi tala avantage ndako okotamba liputa lopango mobimba to lopolele loko na jardin d'Eden oboyi kuna kakao yo comment okende église au offrande au monde de mon nzela binde konanga na nzala ko tsanga ta male ko pianga mbongo te pour freo leza so kabeli mtu mbonga sani afrene yo ko tsanga ta male wana dame yo mona no boy mondimo tala bilo msito salaka o kabelo na yebe tadam na ite na mona kango ona ko pe ete tadam na yebite tika malamu me mo place li mutu malamu ata zana makamuso mabe boko kama ka bando sala po malamu ne so bomba ye mingi bakantsaka po bima mutu malamu fo saka na église ba prière makasi ba jeune te okoza lokendaka nya uzongaka nya me malamu no na nzela eleki bato bakendaka église na bano ba vérité tomi na lero yo ko juger mutu na parancité mingi bakantsaka so akengi ba verset bible belé ndé na nzemba ko ba partenaire non vraie église motema et puis nga so toza na église obandi ba prière o ara jamais nga banga mutu ba prière na bano frère église eza presque moto kutani poto sangana me etada mya mutu na mutu sande ndenga ye ayeli koma yoko chola ngake na prière mabe po lipamboli na ngezo umela baninga babongi na mona ngona ba passer de séminaire to sala ka bato bakota ka jana ngote poti baza babola ce qui fait babenga basa bapo vitala baninga bakisima babongi za ko kabo l'église biso ba auto umela na église même nga mona koma kondima nga doute nga na komesio na kena bible na kituna pembe na mite na kitata est-ce que ça ka yo penza bien yote na misimbili tama neti na kamola yoko bonga mkoni zoboyo ngabite sona na fa normal nzambe témoin tika tanzam losa kola kana mai mingi losa kona umoni losa bakona ke partout te losa fo kona fo ke sika mai eza ebele po asenga mai trop kokoli sa losa fo sa mutema munene mais tala losa banda bimo soko moko losa manqué janvier décembre losa zaka chaque jour mais kokola ne zaka pas passe mais ba misu ba sopela ba mai ndam comment ça ba ke ba bunga rapé faut ba chez moi. Merci beaucoup, Pasteur John. En tout cas, nous tendons vraiment vers la fin de l'émission. Le lot qui dans mon parcours, parce qu'il motive, hein, beaucoup c'est cas, mais motivation c'est un là, conseil c'est un là. Tout comme na toujours comme président na suka Pasteur John, mon une au Koloba pour na batu nyoso baza branché, na chaîne abiso YouTube bazo talayo, ba même baza ba moment ya passi, mais ba qui peut être oyo ka pourquoi ko beta ngote mutu to zo suffit. Si ko conseil ni européen sa bango penza ba hein pour ba kelibo, so ba landa passe wana. Motivation za tala. Yana matia musuba kote yote passe ya vie te commission leader au kepo bongi. Batebele bakenda ofajiti bakoma poto bimaka na $200. Mbongo eso kanto kena maluko so na nyoko soki makala. Tala ko zwana vie ezaka calcul mo yeba na mutute. Ezaka objectif ka challenge ndenge tindi yo.
na mona batu bakenda kota licho ba chole mekenda positif e comment kota si et simba tala vie eza balbani eza chaque âge ça vie ça le rôle match à première mi-temps ça sera différent à deuxième mi-temps il faut y bande to beta na deuxième mi-temps tozo pour la tozo mener so bozo gagner ba 3-0 so bo comme na 70 minutes wana ba forçation bon ko sakana ba balle ba tumi bagenda ko sakana ba bar wapi asa chambo na banque ya zwa aso bimisa oya mike pa ngendo se pesa nzo mais yo nanga pia ko beti ko petit $50 mbangu na bar na si sa fasi be nyonga ma peso tala yo au futa na nuté baleki kuna yaya tozo senga ba na école deux personnes na ba tomate la ba violer sanga chaîne ata to pédaler yango remarquer ce toza piaka to fandira gouvernement na tonga ah pe yo faut déplacer masa shikito na moni ko pa na be futaka ubandi ba kopa kalkila masangu obongana makanisi ça voyager o so beti 30 so 1200 comme na 800 o so sali 10 comme na 500 zaka na mbongo ba projet mokate simba ka $200 toke copie yo saka nanga lungba yo masanga régime na kokaka tende mo ebimbo so na meli de biarte mana nimba exact oyeba ona ba ke tozo saka tala o za mboka ngbaku soko saka na vie o kopia ngare so lelo te cholama na miso batu ba seka yo ebi ba pesa raison et puis na vie soko yo tekaka osalaka luka mwasi pako akoperi on Nicolo mwasi ko tshela ngai na te ngana ke cop yo mata Nicolo za match à 85 minutes na garder atika rapporter ka tina milieu chambala liboso porte na rupe côté kanu le sinda ba defo mebi na quartier ezate conseil na pesio mais on mo si ba ki olinga ba pour l'intérêt o intérêt ni oza mwasi na ngana ko kite moto za kana pante est na match on a te ce numéro 9 ko kite défenseur à gansa équipe na ba no ba schéma o za makamba kala mobile tala période to ça yokanga so lingo koli ça bana bien bino tu ba jazer pour na ko ça peut ta mort pour na chiter na ko imanka côté kanu pe bombi so mukolo ngona ibale ça pour le meilleur pour le pire na mona mibale misuba fanda pia ka pendant 4 mois ça bon maintenant on va la beta ko pe simba azong sala masi ko le kata 15 ans nae yeba schéma calcul vraiment si bon ba défaut mobile so moni moi ça so misuba faute mobile na miso ba faux momi mais ça madame Keba ngande kolo yo au moins raté so ça moi ti so ko talo ndira benda nwani so ça mobile ndira kata penki est-ce que basi banyama tia rouge à lèvres mais non ba kwa kama chaque jour bolinge utawa wapi nyama lokwa so ça ka zuwa est-ce que ko talo la toli faire Keba. Merci beaucoup, Pasteur John Liobasouk, en tout cas pour te clôturer, numéro de contact. Dans les labos, nous fort. Notre atelier pété basse, numéro 084 75 18 112. On appelle ici Piringa Jean-Jacques Tabala. Au Pénamassa Nanga. Tu peux répéter le numéro 084 75 18 112. Donc, Bambote est belé. On appelle ici Mbote na petit Nanga 19, petit Nanga Blanchard, les deux enfants. Basse, je me retente Nabiso. Marie. Non, on a biso Christian Pongo na caméraman chaîne na biso pe IESD télévision pour battre le pété ngo bozo lango wap quand tu na côté en footema blocage yo bando ko mona blocage pour tindi kelo yo ndo famille o za monde challenge bima lukali pe simba mokate soke becho ko senga liwa mbang biso babola na ko senga liwa na kufa na ngai afi ba kufa sala nini nya mobola so mtu asenga mobola mo liwa tabiso babola to lila liwa na yo biso tandi beta ko bizata 500 so fief mkete ba mekanga ba kokate po bike moi hein so za piak na ba no makamba mike nzamba pambola na lève notre fort chérie Blandine gros bisous place aux maman yo yebi ndoko nanga William Manona Wumela na pesi mbote na Prince Murula place aux yo yebi sans oublier Mimia iko na Afrique du Sud na pesi mbote na batu nyoso balela to la pete na bakisangani wapi poto partout batu tout bazalia bango de base et puis na ba chaque fois vie eza pete ko bima xité au quoi na faux pour X ça parmi Atina Z X be batanga ke naka mokolo balingala pendant 6 mois mocha X ezate zonga na poto ko batanga ko bima X sao to botanga comme président de XB et bima fait Félix à part Félix on tient X wapi vraiment bas tu mataba Y ba Z mama ngaku na wela na zata apo abatanga ke na masolo nyonso obeta malamu na mabe afazal mama yaka nyanya bang mais yo bima X oyeba. C'est déjà la fin de cette émission. En tout cas, je suis très ravie et puis je suis très content parce que je sais que il n'est pas venu parler de son histoire, il n'est pas venu vous faire rire en tout cas. Ces conseils, c'est pour vous motiver d'aller de l'avant.
vignon so yango vieza pété il a dit ata oleli mutango ya kosunga yo azana été donc conseil de so pété yango vignon so pété yango yo. Merci de vous abonner à cette chaîne pour ne jamais manquer des numéros tels que ceux que vous venez de suivre. Merci à mon équipe technique, merci à Montréal de Omwanda, merci à mon caméraman Christian Pongo de chaque jour, merci à toutes les personnes de bonne foi qui ne cessent de nous soutenir. En tout cas, avec moi, on se retrouve très prochainement avec un nouveau numéro. Soyez branchés et connectés sur IST Télévision, Initiation pour l'éducation, la santé et le développement. Merci.